Parce que aza ndoki, parce que aza ndoki, ayebi ofula baninga te, aa motema mabe. Yango ye mono na vie na ye amipesa chance te. Banza London TV. Aloba bo, est ce que Robino nde aza na mpo na ye? Est ce que mpo moto asalika mamuno, il faut ozala deux fois deux fois? C'est que aconfirma. Alobi boye, alobi boye: baobenga Fally deux fois deux fois, mais osala makambo numéro 1, c'est que Fally aza un fois un fois, bango nde ba deux fois olande na nsima. Te, lokuta. Banza London TV. Po Robino epa Ferre apena mwa aku mwa ta akoko. Robino epa Ferre akoko, parce que ntango aolinga neti ayaka kose comparer na Ferre Gola, aodinda, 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 aodinda. Original. Original. Banza London TV. Voilà, que la lumière soit la lumière fille, grâce à la lumière de ça, la cabine, mais de cause n'importe quel monde. Bozali biloko kolanda ngai 5 sur 5 à 0 sifo. Aza toujours wana mpona kopesa bino baactualité na temps réel. Voilà, aujourd'hui, tokotikala wana, tobeta actualité musicale par rapport ya bandeko na biso e baoyo batie bacalendrier na bango ya baconcert, et puis toyebaka ndenge évolution ya musique ya mboka na biso eza kokende. Veut dire nde masolo tokosolaka mokolo lelo. Naza na moko ya baanalyste, alobaka bien, ye na recevoir na mokolo lelo. Je profite à ce net moment ya kopesa mbote na commanda Kata Fume International, Maboko Bank, mokonzi ya 4 saison, kendaka azongaka kaka ndenge ezalaka. Moi toza même langage nano kofungola chambre. Bandeko bazonanga partout dans le monde, bamona site ya mbombo na recevoir na mokolo lelo, mwana pope ya monene. Bonjour et bienvenue, Cynthia Bobo. Bonjour Azer Sifo, bonjour babonné nyonso ya DML TV original et puis un bon début de la semaine à biso nyonso. Nzambe alola batela biso. Merci Azer. Voilà, Nzambe alola azobatela, namoni bajolibitaire. Santé, c'est bon, hein? Bonga santé ezala okamwa. Nga azala moto ya monene ti. Nga mpa na moto ya monene, yango likolo babengaka nga mwa popi ya monene, mpo santé ezalaka bien. Nzambe apesaka biso, asalela biso grâce. Mikolo bamalade, bato baobelabela, santé eninga na ye mpe mwa moke, mais naza nanga bien. Voilà. Dans quelques jours, si c'est 5 ou 4 jours, Ferre Gola na Genève. Et est-ce que déjà ba préparatif c'est bon? Est-ce que ba musicien déjà baza kuna? Ekóma te bamisu batikalaki problème ya visa, bamisu bazwi te. Eh, biso tozala problème ya visa te, tozalaka su na problème ya visa te, mpo da toreglaka makambo nyonso. Et puis bamusicien biso baya déjà kuna. Baoyo baza ana Kinshasa eza ya Ilus, Mark House, bango bakendaki ti bomona bango nde bakendaki, bayaki na bango kaka kobeta tour na Kine mpona baséjour. Babeti tour na Poto, babeti mpe su tour na Kine mpona baséjour na bango. Oui, na Genève bazala, parce que baza déjà na bavisa na bango, makambo to eza ok. Bayaki na bango kaka kolekisa mwa temps, taka malili ya Poto bakoki yango te, babi baya na Okine mpo taka ya Kine. Mais concert ticket dans 5 jours, bon. Mais baokende ti. Bon, ok, 15 jours nini? Ata concert eza lobi lelo, bakei. Bango baza bainternational, bango baza baprofessionnel. Ilusi ayebi mambo ya musique, Mark House ayebi mambo ya drum, donc eloko ya sika kuna eza te. Mark House abetaka guitare, donc eloko ya sika kuna eza te. Eza yango teke bake barépété to basala nini, basala nini, non, nyonso eza nango déjà bien. Donc ata concert eza le 15, ata bake le 13, ata bake le 14, bazala kaka na concert. Oyo eza mambo ya Adidas te, oyo eza mambo ya Genève. Voilà, très bien, eza makambo ya Genève. Lelo namonaki Yorobo lobi alekaki epa mingi. Yorobo adi ye na Ferre bakotikala kosola te, mpo bazalaka bapire, bandosola bien, mais Ferre Gola amele mbongo plus de deux fois. Mbongo ando otekani. Na avance epa bavi na ye moko boye ya Boisa oyo babengaki ye, mpo ye na Braza vraiment de 2020 2023 akangaki Braza, ye na succès. Après Roga Roga ezalaki ye nde bameseni wana bavie ya Ferre. Biso moto yebi nde Ferre akendaka Braza, bavie ya Braza nde bakolaboraka na ye, nde basololaki Ferre babeta featuring na ye na Yorobo. Kobenga Ferre, Ferre bakutani, baremettre Ferre quelque chose. Ferre abimi bamwa, akenda ti lelo Yorobo abenga ye, esalaki Ferre yamba ye te. Yorobo alobi ke aza musicien déjà depuis tokomi lelo boye, depuis tozalaka bana mike ti lelo tokomi boye, toyebi bamusicien na biso nyonso ya RDC. Nga sikoyo nde naza boye ti sikoyo nayebi yango te. Bo Yorobo, Yorobo. Nga nayebi Yorobo na Côte d'Ivoire. Neti nga mikolo nde na ye oyeba ye, nakoma omona ye alobelaka bawarrior. Naki ye moko Yorobo boye ya kimusicien, na tikala oyeba ye te, nayebi yango te. Donc c'est toi qui l'apprends, ozo apprendre nga. Nga nayebi makambo ya Yorobo ya miziki te. Nayebi Yorobo porte parole ya Fally, alandaka Fally, musicien na biso na nsima. Et puis Yorobo na Ferre ba niveau moko te no na mambo ya chant, mpo Ferre akesa featuring na Yorobo. Est-ce que featuring ekipaka mama? Te, ekipaka te, ekipaka. Oyemba na voix nini? Ekoke na voix nini? Sikoyo mpo bato wana babenga Yorobo, soki bato wana bakontataki Yorobo avant, seke benga bapesa mbongo epai ya Yorobo. Non, Yorobo azalaki na relation na bango ya kala nde bango ako basepela mpe na Ferre Gola, babino babenga Ferre Gola. Donc bango mo nde babenga Ferre Gola, seke bamonaki aza eloko te. Donc Yorobo na Ferre Gola bazalaki bapire, bandosola. Nayebi ye te na Ferre. Nga tika omona Yorobo na Ferre te. Nga amoni Yorobo mona yo, nalobake tous les warriors oyo bakoma pembeni na Fally bazalaka kaka bagaulois. Parce que nolobi ke Yorobo azalaka pembeni ya Ferre Gola, bazalaka bapire, seke azalaka gaulois, azalaka pire petit ya Ferre Gola. Aze révolta ndenge lelo akoma ofinga Ferre. Donc toza toperda absence ya Yorobo na Jet Set te, to pembeni ya Ferre te, to pembeni ya entourage ya Ferre te, parce que jusque là nga natikala jamais komona ata video to photo mo boye ya Yorobo na Ferre. Nga nayebi nanga mpe Yorobo te. Nayebi kaka azalaka na Côte d'Ivoire, so mpe anda osala maboki, so mpe anda osala coupe décalé, so mpe anda osala mama famille na bagou. Nde lelo namona ye kaka abima mbala moko, akoma porte parole ya Fally. Non, porte-parole te. Azala nani? Président biso porte-parole ni yo. Mpo alobela mambo Fally, adefanda Fally. Biso toyebiki neti nga nde naza bokobenga mpe porte parole ya Ferre mpo na dépendant defanda ya Ferre. So lelo moto aya crachele Ferre, nga na oya na crachele mpe moto wana na ye, nasali droit de réponse, nazongisi nde ye mpe devoir na ye. Mpo neti na minute oFally akoma baporte parole ebele na ya bamusicien, parce que nde boyebaki Yoro bazalaka musicien. Etant que musicien, nga nayebi yango te. Abenga Ferre, Ferre oyo ambe na telefone. Nayebi yango te, nayebi yango te. Bato mosusu bama oluka babese, bama oluka mo na minute oyo tolobi tozoprépare Genève Arena. Na minute oyo tozoprépare concert, oyebi ke ntango biso tozalaka na baconcert na biso, biso tolukaka kolivre, y a toujours des choses oyo elinga esalama. Bato balukaka basala toujours balongola actualité na biso mpo bakota badistraction. Alors un vrai gaulois, un vrai gladiateur akokota na badistraction te, parce que tout ce temps, pourquoi alekaka na télévision te, aloba to adéclare badroit oyo ye Ferre amelela ye mbongo? Asala yango te. Aya osala yango lelo, pourquoi? Alekaka na bémission trop. Non, alekaka na bémission trop, alekaka mpenza na bémission. Ye mpenza alekaka na bémission, mais ti sikoyo non, atikala jamais kodéclare mbongo na ye bayiba ye soi-disant. Non, ezaki motema mabe. Balingaka toujours, balingaka Ferre monde, balingaka kobundisa toujours étoile ya papa Hervé. Sikoyo neti Yorobo wana, nga sikoyo nakoki koleka te ere na répondre, parce que temps oyo nakozwa mpona répondre, mami nasala ata publicité, mi publicité, nalobela Adidas, nalobela Genève, nalobela baconcert, nalobela makambo mosusu, parce que c'est pas le moment. C'est pas le moment. Le moment vraiment eza mal choisi. Azela prochainement, so baconcert na biso esili, so papa batie so badate mosusu te wana nde peut-être ozala na mambo osala te, toko répondre ye. Non. Pour le moment, désolé. Mingi atunaki abi pourquoi olina Ferre Gola, pourquoi olinaka koloba. Yo oyebi te ke na vie eya na bato mosusu bakoyina moto mpe for nothing, oyo oloba baanglophone, for nothing, ka pamba boye moto ayina na yo, ayini yo mpe kaka boye. Ça c'est fait, ezalaka nango. Mais yango nga alobi ke sikoyo ke c'est pas le moment ya kobimisa babiloko oyo aye koloba wana. On n'a pas besoin de ça, nous les Gaulois, nous les gladiateurs. Donc azela prochainement. Biso toza na badate te, toza na baconcert te, toza na makambo ya kolobela te nde tokobeta lisolo na ye na minute. Vraiment désolé. Très bien, très bien. Na même sujet wana, Robin alekaki lisusu na namona barecevaki ye. Robin a parlé de lelo bato bakomobenga Fally deux fois deux fois. Abi bato babenga Fally deux fois deux fois, bango baya un fois un fois nini basalaka koleka Fally. Et puis Robin nous a révélé abi Fally aza numéro 1 na makambo nyonso. Le point liboso atouche, abi Fally aza moto ya liboso ando tia concert na Martyrs, atia date liboso ya Wenge, aza moto ya liboso ando obeta na Poto na Arena. Masala yango bien te. Akozala nde mpe moto ya liboso atie badate, mais obeti mpe bien te, oyembi mpe bien te. Opesi raison. Pourquoi? Parce que Robin ono ye moko, il a rien à faire. Azala na actualité te, azala na succès te. Donc Robin nde azala mpo batanga nkombo na ye to mpo alobela makambo ne Fally, loba ayembela na nsima Fally. Preuve ane biso bagaulois toyembisa ye ici, c'est gaulois, mpo tobengana ye na podium. Oh. Biso toyembisa, donc toza bacamarade na ye te, toza baninga na ye te. Robinio aza makambo osala te. Robinio, nayebi te soki azalaka mpe na baalbum oyo ye fo asalela yango promotion, je sais pas, ça n'engage que ye. Ndenge esala succès kote nini? Mpo nga nde naza boye na feti mpena ya feti ya bato mpena baraisonnaka, ya bato mpena baraisonnaka, ya baresponsable. Nakoki otya tia nanu boye te, nakoki otya kulumba boye te, mpo eza badanse moko eza trop sale. Rumba nini? Yo yebi nzembo ya Robino? Ayembaka ntango Fabregas ayembisaka ye na Maison Mère. Oh. Apa Fabregas ya place ayembisi ye na Maison Mère, naki ye moko ki Robino ndenge asala soi-disant eloko na ye wana, atika osala eloko ya malonga te depuis abotama, depuis abanda mambo ya miziki ya ye moko. Amisa Shomi ayebana to moteke. Bato nyonso oyo ayeba olongwe pane baoke fa Fabregas baozwa makambo omona yango te, parce que aza ndoki, ayebi ofula baninga te, aa motema mabe. Yango ye mono na vie na ye amipesa chance te, amipesa chance te. Asala nini? Apesa musicien voiture? Banani batambola na bavoiture yango? Batambola nango bato nyonso. Lokuta. So ezalaka ya solo, tonga tomona nga amona bamisa. Robino batambola mako. Robino arepeta ana Lemba art. Robino arepeta na Lemba, alemba arepeta kota station a super kota okoti na avenir, so avenir arepeta wana. Shomi azwi mutuka epa Fabrice. Oyo nyonso basala na omoni, oyo nyonso basala na émission na batv wana, omoni moto akaba babi ye Bible, na même Bible elobi boye: loboko epesi gauche, soki epesi droite eyeba te. Parce moto akabaka mpenza, akabaka na motema, akabaka sincère. Jamais so akabeli moto eloko oyo na réseau sociaux afilme, alakisa bato ke nakabaki, eya na sens te. To bolobaka Ferre asalaka babiloko mosusu te. Ferre aza bagenre wana te ya kofilmaka auti opesa bato bavisa te. Bomoni Ferre aye nao na réseau sociaux, napesi bato bavisa, nasali bato boye. Aza na temps wana te. Eza bato bakabaka te nde balinga mokili emona bango, ebetela bango maboko, nde bayaka na babiloko wana na réseau sociaux. Robino soi-disant apesa bato, apesa bamusicien na ye, apesa bamusicien na ye bavoiture na réseaux sociaux. Tomona bafilma na réseaux sociaux, tomona yango na nini, tomona yango na réseaux sociaux. Eza na révélé eloko moko eza très important, parce que ngai navandaka trop na bamusicien. Est ce que oyebi ke bamusicien nde bapesa bango bavoiture wana? Ezalaka bambongo na bango moko te. Eza ndeni prêtre moko asepeli na yo, bobeti lisolo. Eza bambongo ya baleader te, eza bambongo ya baprêtre, eya bambongo ya baprêtre basombaka, eye na nkombo ya musicien, mpo moto aotravaille na nini, eye na nkombo no, mpo eza na bafacilité peut-être na nzela. Ntango ekóma yo, oyo oremettre musicien. Sikoyo yo olingi ofilme oyo ekomisa lokwa yo. Makambo ebele esalama na baorchestre, bato bayebi te. Fo ozalaka na kati mpo oyeba. Est-ce que comportement eza na baorchestre nyonso esalamaka bongo? Mais presque na baorchestre ebele toomona yango ti eza ekende siko na baorchestre oyo ndi alobi ke ya badefoi baosala makambo ya minene mpona mwa baomona ke baosala makambo ya minene, or ke baosala makambo ya minene te. Sikoyo ndenge naloba bo, est ce que Robino nde aza na mpo na ye? Est ce que mpo moto asala likambo monene, efo ozala des fois des fois, c'est que aconfirme? Alobi boye, baobenga Fally deux fois deux fois, mais osala makambo numéro 1, c'est que Fally aza un fois un fois, bango nde ba deux fois deux nde na nsima. Te, lokuta. Alobi bien te, aréfléchir mabe. Mais des fois ça, un fois un fois esimba. Kasi bato ba des fois des fois nde bakóma na baopportunité na bamboka na biso mposa makambo. Bongo ntango akenda beta reine, eza mboka na biso. Oh, boyo oyebi relation sexuelle baa nango na président wana te? Nayebi yango. Oyebi yango te? Ata motu moko te aleka na média, ni Fally ni Macron. Bakoleka na média, bakoki mpe koleka na média te, parce que eza relation moko ya soni. Sikoyo bango lokwa balingaka kosoi-disant kozala numéro 1, bakenda nango bongo. Preuve ane, ntango bayaka batambola na Kinshasa, Macron azonga na mboka na bango kuna na média ya mutu oyo bango baolinga batia te, batia lokwa un simple journaliste. Fally. Donc batia lokwa un simple journaliste a recevoir Macron, asalisa Macron interview, atambwisa Macron ntake journaliste. Est ce que babiloko eza fabriqué te? Bimagula. Eza ko fabriqué ndeni? Ezaka leka na TV5, biso nyonso toyoka yango, tomona yango. Sikoyo biso bagola totie kuna, tosololi na mindele. Cynthia, est ce que na pe lokwa ya France oyo Fally abeta na sala monene? Sala monene oyo boloba, sala monene, sala nde ezalaka sala oyo ezalaka depuis kala. Siko ntango boloba yango, bokomisi yango monene mpo ye moto abeti yango to ndeni? Eza sala monene. Mais aza le numéro 1 te. Eza moto ya liboso, ye moto abeti na U Arena te, parce que concert wana ebetama, moto azongisi concert na poto, c'est Ferre Gola, parce que Ferre abeti concert oyo na poto, tout le monde abandaki kos'attendre nango, et puis bato nyonso bayoki concert, baza à l'aise. Ye abeta concert oyo bakombata basilika, abeta concert oyo ezalaki ekobeta, ekobeta te, ekobeta, ekobeta te, oya numéro 1 te, ozongisa miziki te, bato basepelaka te. Preuve ane, concert Adidas Arena ya Ferre Gola, omona comment est-ce que tout le monde aza satisfait, bato baoke concert, baza à l'aise, même na bacombattant babi ke Ferre mwana malamu, c'est un enfant béni, respect, aza très, aza mpena respect devant bakolo. Yango batikela ye temps, abeta concert na ye 2 jours. Mais concert a Fally ezalaka bongo te, nayebi yango te. Concert ezalaka simba, est ce que ekozala? Bacombattant balobi boye, oyo boye na boye, batondisa, tala basoda ebele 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 ebele. Wana concert, wana concert te. Voilà, on avance. Lelo, est ce que mpona artiste azala grand, est ce que mpona succès artiste ezala accompagné, il faut kaka apesa bato basoutenaka ye nkombo moko boye, nde Ferre apesa bagaulois, nde Fally apesa bawarrior? Mpo namoni Robino, durant carrière na ye, clique ya bato basoutenaki baza ya nkombo te. Est ce que yango nde elakisaka grandeur artiste, faut ezalaka bato basoutenaki? Elakisa grandeur artiste te, elakisa ke wana bafani, wana bafani oa reconnu. Omoni nde biso toloba, nde Ferre aloba bagaulois, bolakisa bango ke boleka bango na ebele. Est ce que eza mpe eya mpe bamusicien mpe bango nde bapesaka te? Ezalaka toujours na bureau moko boye to na babureau moko bayokaka mingi bafani. Eya mpe biso mo bafani nde tomipesaka bakombo, tomemi yango, tomemi yango, tomemi tout, tos'impose mpe neti biso bagaulois, mpo Ferre oyo ayebaka ezalaka bagladiateur, bagaulois. Biso mo tos'imposa tititi, totie makelele, Ferre ayebi bagaulois bazali. Donc elakisaka bamusicien aa na bafani oyo bacroyaka na ye. Eza des empires, non? Tokabwana ti siko mpo to bayebake empire oyo na empire oyo, faut na bato bazala na bakombo na bango. Nde biso toya bagaulois, oui, c'est important. Eboso toleka na nzela, babengo, toyeba ndeni oyo famille na nga, oyo famille na nga te, po bainfiltre bakomi. Eza na bato baaccompagnaka ye te, Mike ezali na bato baaccompagnaka ye te. Bango Il faisait la bonne musique, bato basepela na musique ne, c'est tout. Faut oyeba ke eza nakoloba ndeni, neti Maître Gims aza mutu aza na bato na ye oyo bayokaka miziki na ye, mais aza na bafan propre ya ye mo te, parce que na kati ya Maître Gims aa na bagaulois, aa na bawarrior oyo balingaka ye. Na kati ya bagaulois mpe toza na bato balinga Maître Gims, bazali. Kasi yo naoloba yango, leo naoloba, donc bango baza lokwa Maître Gims alokwa Ferre te, parce que Ferre aza aimé par ses propres fans, mais Maître Gims aa na bato balinga peut-être musique na ye, baza eza kwa neti mpe Michael Jackson. Ndenge azalaka. Ndenge azalaka, aza na bafan nini te, eyaka neti nalinga nanga musique, nasepela na musique ya Kofi, nasepela nga musique ya nani, mais naa nanga amoureux ya musique, naa nanga amoureux naza baloba na fan vraiment ya Kofi te. Neti ngai nalinga musique ya Kofi, mais napenda fan ya Kofi te. Mpe Kofi mpa na bafan na ye, babengango bakofi. Nakoyoka musique ya Kofi, naobeta yango kara, etouche nga mpe te, na fan na ye te, mais nayoka musique na ye. Donc ba Michael Jackson, ba Maître Gims baza bongo. Oza fan ya personne morale, non personne physique. Physique. Pas Ferre, ce qu'on aza comme corps, âme, esprit. Fan ya personne morale na personne physique. Yango nayebi te, corps, âme, esprit nyonso ya Ferre intéressanga. Voilà, très bien, très bien. Revenu Mundibu alobi se toyoka nzembo Ferre, yoka sauce yanga bor abi eke ndenge moko na mélodie na ye, kulumba kulumba kulumba. Abi Ferre Gola nde atriche. Aidio ntango mpe asala bamakambo na ye, mpe azala yoka mélodie anabi Ferre Gola nde. Sikoyo eza na biso. Attends, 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 je vais te dire quelque chose. Est ce que obike na oreille musicale, Robino opusana ata mokie te na Ferre? Est ce que oyebi yango? Zela na yebi so. Ata ba mélodie moko te, Ferre déjà yoka mpe ya Robino. Te, na ndimi te. Ah non. Na ndimi nanga, na ndimi te. Base complète neti Ferre as'inspira na mikolo, as'inspira na bango te, baya mike te, po Robino epa Ferre apena mwa aku mwa te akoko. Robino epa Ferre akoko, parce que ntango aolinga neti ayaka kose comparer na Ferre Gola, aodinda. Aodinda mpenza, odinda limwe. Te, mélodie wana kaka nde. Siko neti mélodie wana eza nango kaka ye moko nde illusion na ye moko, aolinga batiaka neti kulumba wana mpenza. Omoni, Robinho aoluka nde batia ye ka, mpo Robinho esi asila kala, liteya kanda asila kala. Robinho asila kala, kala ya kala. Robinho so osila mpenza. Siko omoni, tovandi boye, toolobela Robinho nde place. Siko Robinho, bato baluka baketala émission yango lisusu. Ay, aloba ebongo, tika toki eta do tookotele bavie, tolinga bato bayeba ye, bayoka makambo oyo aloba. Mais aza parmi bamusicien. Ah, parmi bamusicien te. Parmi baambassadeur baotombola. Te, ye aza te. Robinho aza te. Aza te? Aza te ata moke te, akomi nanu te. Congolais de père. De père et de mère, te problème te, akozali congolais te. Bokoka congolais eza mabe, kotiaka bango, kotiaka biye na barange wana te. Azer Robinho, kotiaka ye na barange wana te. Robinho akomi, Robinho aza DJ. Robinho aza DJ. Ah. Oui, Robinho mpena aza DJ. Moni nga na dime mpena na kiti mo baniveau bato mosusu a DJ, aloka ba DJ marula babetaka na baboite ko ase révolte, azwi mwa mbongo ne esali ye mokusa bi akotaka bastudio, azwa mpe bamusicien neti na nzela mpe amixer. Robinho nini aleka, bato batelemi mpe baotala. Chome aza musicien Robinho te, mpo Robinho atikala oyebana te. Chome aza musicien Fabregas. Mais moto asala ye. Asala ye te, mpo toyebi ye te. Ngai nayeba na Chome mpa Robinho te. Oh, ngai nayebi Chome mpa Fabregas. Oh, ngai nayebi Chome mpa Fabregas, nayebi nanga Chome mpa nani te. Epa Robinho. Nayebi Chome mpa Robinho te. Moto abwaka batia nanu. Nayebi ye mpa Robinho te. Ye moto ayemba tia nanu boye kuna, mais kuna ayebana ye te. Mais mosala oyo asali ebele pa Robinho, pa Fabregas no asali mingi te. Il a pris temps na ye ebele pa Robinho ke pa Fabregas. Azwi temps ebele oyoko na vie. So omoni likambo esimba te, bakataka poto wana. Sikoyo eleka nango inaperçu. Asala eloko te. Asala eloko te, ayebana te, ayokana te. Ngai na félicita Shomi ndenge alongwa kuna, akende pa Fabrice. Koloba lelo nde olobi ya Robinho aza DJ, est ce que Maison Mère barecrutaka ba DJ? Robinho na Maison Mère barecrute, Robinho na maison barecrutaka ye lokola danseur. Ah, bon. Ah, yoka te, omoni, Robinho na Maison Mère barecrutaka ye lokola danseur, barecrutaka ye mpo adekoraka podium. Le Bogar azalaka na. Le Bogar mpe azalaka mpona bango nyonso tu wana, barecruta bango mpona kodécorer podium. Bango na banani? Robinho, le Bogar na mwa baquelques danseurs mpe mosusu bazalaka kuna. Déplique, mpo Déplique mpe ntongo azalaka mpe kuna na Maison Mère. Mo ntongo bayaka, bazwa bango lokola bamusicien te, bazwa bango te. Fabregas bazwaka lokola musicien parce que Fabregas anoyemba déjà deuxième ni baba nini, deuxième voix, anoyemba déjà bongo. Mpo Fabregas ayaka, ntango ayaka Maison Mère, asala nini deux fois to asala test deux fois. Test ya liboso, ntango aye, baboya ye. Tour ya mibale aye koya nde bazwaka Fabregas. Donc bazwaka ye mpo tour ya liboso ayemba bien te. Akesa baeffort aye après to alingaka nde musique nde baye kozwa ye. Parce que Robinho ayebaka koyemba te, po Robinho nde aza wana, ata na lemba a nyonso tu na matete oke. Robinho bayebi ya bandaka kobongisa baréchaud, chauffeur ekufi, oui. Azali réparateur. Aza réparateur. Robinho aza réparateur parce que alingaka nde musique. Azalaka mwana moko boye, azalaka moni bano bazalaka mwa soin moko nika keti makasi moko nikelama makasi, mais alingaka sikoyo mambo bamusicien, musique banini, nde akendaka kotenter chance. Wera mpe lokola aza grand formateur, nde ntango amoni Robinho, aye abi oyo na koformer ye ma ya sika. Oyebaki Robinho aya Ebola te, aza na bafanisi Ebola te, batie Robinho mata Ebola te, afani. Wana bando teste, atiaka na ye panzi na mbani sia so, atiaka bato panzi na mbani. Mais ere oyalinga azalaka na Maison Mère, alongwa Maison Mère poani akoka te. Mais soki akoka te, nde bobaka Robinho azalaka musicien te. Alors comment carrière na solo? Mpona Maison Mère asala vocal, mais carrière na solo ekende bien. Mais kasi asala vocal mpo bazalaka na basala nini, basala bango nyonso tu bazalaka ye na Fabregas na Déplique, non? Ebongo ayemba nzembo ye moko? Ayemba te, ayemba te, asalaka mwa vocal. Bapesa bango chance mpo na Maison Mère ezalaki Wera apesaka motu nyonso chance, nde apesaka bango chance, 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 nde ye mpe ayembaka. À part wana. Oyebaka se Ferre Gola mpe nazala avant longwa maison mère, azala kobi na ye. Ferre Gola balingaka recruter, balingaka bayemba mpe na Ferre Gola. Mais esalama bongo te. Sikoyo makambo oyo esalama bongo te, moye tobeta histoire nango eza te. Donc moto oyo peut-être akosala mwa tetitese, ayemba na papa Hervé Kabeya. Kabiana. Kabeya, yoyebi Kabeya te? Héritier. Ah, ok. Ah. Mais ye moko Robinho Mundibu adévoile biso eloko moko très important, alobi. Eh, azer, onamoni lokola émission oyo eza ngo mpona Robinho to ndeni. Ferre, Ferre acomprendre makambo mosusu na nsima, alobi Ferre acomprendre makambo mosusu na nsima ndenge. Naoyebi so kaka Robinho aza jeune talent, aoluka vie, c'est normal adiembela na nsima Ferre. Acomprendre, abi acomprendre ke bato tu bazali ba deux fois deux fois, abi bamisien nyonso bazala se babima carrière na bango neti Fabregas, premier album na bando bwaka Fally, baoyo nyonso babima na maison mère, premier album na babwaka Fally, babwaka Fally. Même ye mpe ntango abimaka, premier album na bwaka Fally. Ye yango ne ye moko Robinho, ye ti lelo aza porte parole ya Fally. Mais sikoyo abi, sikoyo alobi. C'était pas prévu. Eloko nyonso tosamba na programme nango, azer. C'était pas mokanda. Mais babetaki na stade te. Est ce que eza wana eza mpe problème? Eza problème te. Robinho abi mutu aza vrai na Ferre eza nani comme garçon nani oyo aza musicien na biso congolais oyo? Na Hiro. Hiro yango nde Hiro azalaki wana. Est ce que Hiro azali na stade? Hiro azali na stade te sikoyo. Kasi acomprenait ke. Non, botika, omoni omoi teke mambo aloba amayele taki zengi, a vrai zoba Robinho. Robinho akizengi mpo motu normal koma eske okovanda na plateau oyo bando oloba makambo neti ya bongo? Stade eza makambo mosusu, Adidas eza makambo mosusu. Moto asala baprogramme na, est ce que faut abengi donc baconseil nyonso Ferre bando beta, il faut abengaka bato wana moko moko moko, lokola abengai Fabregas na Kinshasa, il faut abenge na Poto, il faut abenge boye, il faut abenge boye te? Faut kopesa chance na motu nyonso. Abeti na Hiro mpo abeti Ferre otosala featuring na Hiro, yango abeti na Hiro na Stade de Martyr. Bazalaki nani? Sele azalaki, Fabregas azalaki, il y avait d'autres musiciens mpe bazalaki wana. Ça s'est bien passé, esili wana. Eza mambo ya Kinshasa wana, epesa mambo ya Poto ezalaki important te. Elakisi te ke bakabwani to babebani to ndenge nini. Non, eza musique, eza musique ya un temps. Boyebi ke temps oyo eza boye. Sikoyo na Genève kuna, est ce que makambo o Ferre abongiseli biso kuna, toyebi yango? Toyebi bamusicien oyo bazala kuna, aobeta na bato wana kaka. Est ce que Fally ntongo abeta concert na ye, abeta na bato, abengisa bamusicien? Abengisa ye te. Siko tour oyo, soi disant ndenge abeta concert, bacamarade nde baozala. Kasi yango, est ce que na Stade de Martyr awa, Mignon kutu bamema ye na Poto, bamatiaki na podium, bamatisaki te? Mpo moto ayebi programme nde ndenge oza na Stade de Martyr. Fally abeta mpe na mwa Montana, je crois azalaki na Stade de Martyr, mwa bato na abeta na bango na Poto, amema ye bango. Babiloko mosusu tosala na biso kaka te. Bamona kaka booloba so ndeni so bapose question, omoni koza réponse te, loba kaka nayebi mambo wana te. Est-ce que je peux dire que pose visa na monde ya musique, faut tutaka na Fally? Mpo Fally ane na mboko. Mais ekomi lokola bongo. Te, ekomi bongo te. Bino nde bokomisi yango bongo. Wazekwa aza produit fini, Wazekwa aza produit fini. Mpo mokolo lokola Wazekwa na age na ye déjà azwa bavisa, akenda bapoto, akoki oyo aloba makambo ya bongo na TV te. Tout le monde sait que Wazekwa alingaka Ferre te. Eloko te, ayebiki aleki ye na koyemba. Ferre aza musicien complet, eyaki motema mabe zuwa amonaka ye aza kaka bongo. Ye amakasi kaka na kobunda bitumba, chorégraphie esili. Alingaka Ferre te, yango faut soutenir Fally, c'est non bon. Moto nyonso alingaka Ferre te, faut soutenir Fally. Mais oui, mpo Wazekwa na age na aza kizengi, bolimbisa ngai. Wazekwa akoloba babiloko wana, akoloba, aoloba na TV te. Wazekwa akoloba yango te. Motokomi na biso kochite, mais Mundibu abi ye nde na génération mwa numéro 1. Mundibu aza, Mundibu aza eloko te te. Aza émission so tosali ye mpona Mundibu. En tout cas désolé, ngai na ta Mundibu te. Abaleki bango nyonso. Te, aleka bango, eza ye na famille, mpo tomona mpe lor asala te na mboko. Mbongo yango eza kaka mpona bajupe akoma olatela biso, barobe akoma olatela biso, batalo akoma olatela biso, nde babiki aleki bato nyonso na mbongo. Sikoyo mpo toomona te moto ya mbongo, tomonaka Fally kui boyebaki aza mbongo, tomona mapangu te. Sikoyo moto ya mbongo nde tomona mene Ferre aloba: "Mes œuvres parlent à ma place." Ferre tolobaki, bolobaki aza eloko te, me toomona mapangu. Soki na banda baso lopango ya Ferre, soki na boye baki mopango ya Ferre, baiso Ferre aza mapangu na bacommune nyonso ya Kinshasa. Fally aza nango te, Robinho aza nango te. Robinho mikolo toomoni bajupe, barobe, banini, mbongo nde yango wana. Botika bato bavanda, pardon. Voilà. Kala mingi te tozwa programme ya Ferre Gola ya plutôt afali double martyr. Abeta double martyr lisusu. Ouais, stade des martyrs. Courage. Un mot par rapport à ça. Courage. Double arena, abeta double martyr. Courage, biso Merci tobetaka beaucoup, 2 Cynthia jours ati Bongo. totondisaki, tozela mpe kaka. Merci beaucoup pour l'invitation na ngai. Tokomi na suka. Salutation na bato bakolanda na mokolo ya lelo et mot de la fin na. Bon, salutation na bato nyonso balingaka mwana pope ya monene, babone nyonso ya Dml, na bato nyonso balingaka nga, bocontinue kolinga nga. Baoyo mpe balingaka nga te, bocontinue mpe kaka koyina nga, mpo bayinaka mpe motu pamba, eh. Mwa suki eza kaka ke tomonani prochainement. Tokufi nano te, azer olobisa mo natika testament. Non, par rapport à ya chrétien mokolo. Par rapport à émission, donc tozala toujours scotché, branché na Genève Arena déjà le 15 juin, kala mingi te awa. Gaulois Gladiateur, pas de distraction, pas de distraction. Bozala focus mpona le 15, parce que biso tozalaka mosala. Et puis bravo na papa Hervé Ferre Gola, parce que partout na ovanda mikolo nyonso naomona baotia biso baconcert na biso na TV. Ebimi déjà, ebima kutu déjà. Donc concert ebetami lelo, lobi déjà ebimi. En tout cas bravo na Bagaulois, bravo na Bagaulois, bravo. Bato nyonso bao babillet etekama te, bozelaka le 15. Biso tobai toloba esu te, bozelaka le 15, ozala jamais déçu. Voilà, un grand merci na bandeko tout oyo bokozwa opportunité kona entretien kitoko. Azer azalaki na présentation, bakeso azalaki yanga, baréponse ya site ya mbongo. Boteni biso rigueur te, toza bana papa bomoko, mama bomoko, Nzambe asala likolo mpe na se. Là je salue commandant Kata Fumbwa international, Maboko Banke, mokonzi ya 4 saison. Ezalaka nanga bongo kwa kaka ndenge ezalaka. Aza sifa, komi na suka. Tokutana la prochaine, merci. Original.